Tokende aspect communication, ezalaki zéro, parce que communication tosentir ya francophonie ezalaki plus na polémique. Mais tozozela calendrier ya tournée par rapport ya le 7. Pesa biso kobeta wapi après tournée? Eza osenga motu moko aza sage na bapropos na ye, oyo azocommunique ekende un peu partout, mpe aza na komi aza na maîtrise ya communication. Événement minene boye, il faut pas kotiaka motu oyo aza na couleur moko boye. Ferre, Ferre, donc nga mpo na ngai, faut baFally baza ata 40. Toyebi ke Zacle aza plus côté Aza na beaucoup plus na tendance, tendance ne côté Fally. Bavieux esi bakoli, batika bacomportement bamanike, baKen Piana et consort, parce que moi, so naomona ye, namona ye lokwa bamanike, namona ye lokwa baKen Piana. Sur le plan art, artistiquement parlant, tokoloba ke vraiment bandeko na biso ya bacongolais, vraiment na ouverture basalaki fwilu makasi. Atie instrumental, ezalaka mwa kebakeba po instrumental eza lokwa robot azokende, moye bakanga yo ozalaki yo, faut ozala Faut landa ye. Faut landa ye. Donc eza baexercice moko ya makasi oyo baartiste ebele bakoka te. Décoration basalaki na ouverture, c'est pas même oyo bakosala na fermeture. C'est pareil. Ozomona, donc voilà, ezalaka toujours bongo, parce que d'ouverture na fermeture kozala nde mo te. Bakozwa tan te bazongisa Biloko bazongisa nyonso, baprotège gazon wana na bacouleur wana, bazongisa robot wana, c'est Non, non. pratiquement impossible, parce que effet, donc match ebetamaki. Oyebisa kaka na président de la République Fatshi Béton, azwaka passeport, passeport diplomatique, apesaka affaire. Apesaka. Apesaka passeport diplomatique, mpo eza ba biloko moko oyo ndeko Ferre asali, il faut elamusa bato. Alakisi position na ye oyo aza nango, alakisi bolingo oyo aza nango patrimoine na mboka na ye. C'est Fiston Frappe, le père de la révolution. Naza na esengo ya kokutana na bino, naza na esengo ya kosoka na bino. Pourquoi? Parce que napesaka bino baactualité oyo na source mpe ya vrai. Merci na confiance, na fidélité oyo bosala biso. Nayebi ke bolanda biso à travers le monde, partout dans le monde bisika bozwa biso. Ça dépend ba heure, ça dépend ba province, ça dépend ba pays, ça dépend aussi ya bacontinent oyo bozotala biso. Mais j'ose croire que fidélité na confiance bosala biso esalaki toyeba kopesa bino bainformation oyo bozalaka mpe convaincu nango. Merci na mama Lanita la Gabonaise aotala biso. Merci na Olivia 001 depuis les États-Unis aotala biso. Un grand merci na ya Roger Daimampuya, puis via petit na ye. Un grand merci et bon séjour na Kinshasa ya Loboko Mbenga, topesi bambota to. Pourquoi pas Jeske Djenga London, depuis l'Angola, bon séjour na mboka Angola. Nakoki kobosana te petite sœur propre Bertie Starla depuis Paris. Merci aussi na ya Doudou Kamalanda, moto moko bien, epesi bambota trop. Un grand merci na fondation Arli Kuti na Matadi Katuka na Njila, fondation Arli Kuti na Matadi Katuka na Njila, fondation monene oyo ekosunga bana Congo Central. Tokolobela yango tout au long ya émission na biso. Na émission lelo, nazanga moko te. On va parler na jeu ya francophonie, déroulement nango, réussite nango, bapartie négative ou bapartie positif nango, comment ça a été pendant ces 10 jours au 9e G oyo eparticipé esalami awa na mboka na biso. Et toparler aussi na implication directe personnelle ya chef de l'État oyo as'impliquaki, alingaki 9e G esalama awa na République démocratique du Congo. Malgré francophonie, président mpe équipe na ye baboyaki esalama awa, bapesi ye baraison, baévokaki insécurité, mboka eza bien te, bamebele ebele. Mais chef de l'État alobaki non, il faut esalama awa, s'imposaki mpe tomoni nde nini esalami, eleki comment, eleki comment. Et puis tokosukisa na oyo etali prestation ya artiste Ferre Gola, capi de la musique, comment ndenge asukisi na jeu ya francophonie. Et na bachaîne nyonso câble, bachaîne internationale, ba TV5, ba France 24, bachaîne Québec, baoparle sur oyo eza bon thème to mpe nzembo Ferre ayembaki ya RDC, ezolobama presque partout dans le monde. Merci. Na baréalisateur na biso, Richard Mampe, mobali ya pembe, et puis sans oublier Atoms oyo bazocadrer biso, basala réalisation ya lelo. Bofungolelanga vraiment champ, nakotisa bongo invité na nga. Nga na ye nde tomeka mpe kosolola, tomeka mpe kobeta masolo à ce qui concerne GA francophonie, et puis tokosimba quelque points ya musique na biso, parce que nous sommes obligés de parler sur ça. Il s'agit bien des Trésors Global et Moscou et Trésor Moscou, et nayebi ke bozali kosepela kote bozali, parce que bosengai vraiment tosala analyse moko intelligente. Yango ngai nde tovandi na même plateau pour que toyeba mpe kosolola. Trésor, bonjour. Ouais, bonjour. Bonne santé? Ouais, ça va. Nasepeli koyamba yo na Frappe Télévision ainsi que na JPK officiel télévision. Je crois que ça eza première fois te, tomesala daa kokutana, mais du moins pendant ces Jeux et la première fois ngalo tomeka mpe kodévelopper na oyo etali bamanifestation, baévénement ti koleka ya mboka na biso. Nayebi ke bozotala biso, partager mission, liker et puis bobosana te bosabonner, kosala biso bien. Alors, parlons maintenant ya GA francophonie, mpe yango eza actualité, eza koobliger biso tosolola sur yango. Comment ça a été pendant ces 10 jours? Étant que analyste, omoni déroulement ya GA francophonie dans l'ensemble d'abord, omoni yango ndenge? D'abord, merci beaucoup, ndeko Frappe. D'abord, merci na balandi oyo bakolanda biso. Avant d'abord nakota na kosenga merci na bato bakosoutenir mpenga na niveau ya Kinshasa. Donc merci na invitation opesi nga po tomeka mwa moke komanyola na oyo etali francophonie. Donc déjà, mpona kota mbala moko na koloba na baaperçu na nga moko personnellement, nde namoni déroulement ya francophonie eleki bien. Déjà, na aspect sur le plan la forme, ndenge nini eleki, tomoni ndenge nini babâtiment ezalaki construit mpona koyamba bapaya. Donc déjà, dans la globalité na oyo etali la forme, donc c'est vraiment positif. Donc mais oui, ka nde balobaka, bafaille esi kozanga te, bafaille ezali vraiment makasi. Soki tokota sikoyo na fond, tocomprendre que non, bafaille ezali déjà. Nayebi te soki nango kota déjà. Si, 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 tobandi déjà. Soki tobi tokota, soki ozwi déjà côté biso d'abord bacongolais, apparemment on dirait francophonie tozwaki yango un peu à la légère. Biso, biso bakonzi oyo batali makambo ya sport ya mboka na biso. Ah, ok. Donc, donc côté tali sport. Voilà, côté tali vraiment sport, apparemment on dirait topréparaki yango te, tose préparaki te. Tozomona baathlète mosusu ndenge baoloba nga bazwaki kaka alobi déjà eza bafaille. Donc eza déjà bafaille, c'est-à-dire en l'interne, donc na badiscipline wana nyonso tout, na baministère wana, on dirait basalaki eloko te. Ozomona, parce que tomoni, oui, tozwi quand même bamédaille ebele, tobimi 9e. 9e, ouais. Mais en réalité, en tout cas, bafaille eza mingi, bafaille vraiment eza ma mingi, parce que baathlète base préparé te. Donc tozomona bandeko na so côté basket, bafaille ezalaki. Donc côté bato baathlète, côté saut en hauteur, donc c'était aussi vraiment de la gâchis en fait. Donc Ça dit à quoi? Moi, je pense que eza manque ya communication na oyo etali baorganisateur ya bon, oyo azalaki chargé ya communication ya francophonie, bien peut-être na ndenge ya baministère, bamekaki kotalisa baathlète te ya francophonie, bange baparticiper comment. Aspect communication mpe eza na kati. Ezojouer. Ezojouer makasi, aspect ya communication. Mais ngo nazoloba eloko moko à l'interne, donc na kati ya badiscipline. Ya badiscipline wana, série ezalaki te. Faute revient à qui? Bafaute kozala sikoyo na ministère ya sport en globalité, parce que ye nde moto azogérer, ye moto azogérer badiscipline na badépartement na nyonso tout. Surtout biso, exemple ya logo athlétisme par exemple. Obi athlétisme, na kati ya athlétisme toza na badiscipline nini? Na athlétisme toza na badiscipline ebele ebele, mais soki totali en réalité nde tomoneli GA francophonie eza vraiment n'importe quoi. Ozomona aspect ya communication mpe ezali, parce que moto azalaki chargé ya communication, il fallaki acommuniquer à ce qui concerne à ce qui concerne baparticipant. Baparticipant ya koyeba discipline oyo. Et puis totika omona na TV te ndenge nini bato badiscipline mosusu bandaki kosala bapréparatif na bango. Donc du coup ezalaki eloko moko boye, adi boya kaka, adi petit yaka, okimaka, ça va, yaka na wana, kima na mbango, lobi ndeni lobi. Ozomona bato na biso bazalaki na hauteur te. Est ce que tonalobaki mpona bango bamona, bacomprenaki peut-être to abaki jeu ya francophonie, bacomprenaki yango bien te? Peut-être mpona bamonaki eza culture, eza musique. Te, musique eza no na nsima, mpo musique mpe eza art, parce que so otali na jeu ya francophonie wana mpe, ya aussi bato bapeintre bazalaki, bato ya art plastique mpe bazalaki. Ozomona, en réalité, soki olandeli vraiment événement ndenge elekeli, vraiment francophonie, tant tozoloba non, francophonie ezosangisa bapays francophone, ozomona esangisi bango, tozala na mwa symbiose moko boye entre nous, bapays oyo tolobaka français. Ozomona, en réalité, vraiment francophonie ezali bongo. Mais soki surtout totala, donc totala sikoyo organisation eleki nango bien sur le plan la forme. Tozomona forme, tomoni ndenge nini. Nango décoré à l'intérieur. Mais à l'intérieur, il y avait un problème. Il y avait un problème. Alors moi je pense que lelo to condamné ministre sport ou bien oui, tokoloba bongo. Tokondamné ministre sport parce que ezalaki na tâche na ye ya koinformer na badiscipline oyo baparticiper na francophonie. Est ce que bien peut-être badiscipline na bayebi ete baparticiper na jeu? Bon, omoni sikoyo, quelque part, soki tobi totala bien, est ce que il faut se poser des questions: est ce que bacongolais base préparaki mpo na francophonie? Est ce que si bayebaki ke baparticiper na jeu? Parce que soki totali badiscipline mosusu, esali soni. Soni osalaka te. Namoni ya oyo bakimamba, basotaka, oleka yango, oleka poche wana, mais c'est la honte. Moto aleki, donc akenda ya pumbwe na ye ndenge alinga, kwende na mbeto de comme lokwa comme lokwa baventure moko. Ça dit à quoi juste? Saut en longueur. Saut en hauteur, saut en longueur. Voilà, c'est ça. Soki olandi yango, omonake bafa ezalaki trop. Nde bato bakimamba. Donc c'est-à-dire gouvernement na biso baluka bamusée, batya sérieux na sport ya mboka. Nayebisa yo, francophonie elakisi ma ke na Congo ko sport zéro. Ozomona, parce que na ba omoni badiscipline mosusu eza bagenre, badiscipline mosusu oyo il faut déjà bato bamesana, neti par exemple bato ya mbango, ministère na bango ezalaka wapi? Hein? Ministère ka ndenge ezalaka, cabinet moko boye ou soit structure moko boye ya athlétisme ezalaka te. Tozalaka circuit, tozalaka circuit, biso tu tomoni mba moko bato ya mbangu, tomoni bato ya son. Ozomona, donc c'est-à-dire balamusi. Pour moi personnellement, nakozwa aspect mosusu ezaka bastimuler un peu Congo na matière sportive. Omona, donc bastimuler kaka. Mais nga na koloba, soki toyebi tozwa côté ya bien, côté positif, mpo na nga, lokola déjà francophonie ndenge eleki, tozwa mba moko élan wana. Donc tozwa élan wana, baministère ya bachaque discipline batya sérieux, babudget bima, baatelier salema. Ozomona, tozwi déjà basale ebele, sala judo, sala nini, tozwi basale déjà professionnel. Tozoyoka ke non, eza structure oyo ekotikala francophonie. Soki etikali bongo, balandela yango bi maintenance mpe lisusu. Encore une fois, na oyo etali babâtiment, ozomona, soki maintenance eza te, ezala ma plein. Donc tokosenga vraiment na gouvernement na biso batiela vraiment sport vraiment vraiment mayele. Mais surtout tokende aspect communication, ezalaki zéro, parce que communication tosentir ya francophonie ezalaki plus na polémique. Ozomona, parce que batiaki moto oyo vraiment aza vraiment na mwa légèreté mwa mingi, hein, na makambo etali communication. Parce que soki tobi tolandela, le monsieur, il est professionnel, mais na ndenge masolo oyo esalemelaki, eza kosenga motu moko aza sage na bapropos na ye, oyo azocommuniquer ekende un peu partout, mpe aza na komi aza na maîtrise ya communication, parce que eza na bato mosusu bas'enflammer aire nyonso. Omoni, na bama nalobaki na baémission na nga, na baévénement minene boye, il faut pas kotiaka motu oyo aza na couleur moko boye. Ozomona déroulement makambo, désordre ezala, parce qu'il y avait des gens comme par exemple les problèmes Mukendi, par exemple. Ozomona baproblème Mukendi, Jean-Marie Kasamba par exemple. Pourquoi pas kopesa bato ya bongo nde bameka kokumbela eloko? Parce que omoni, so botie déjà motu oyo aza na mwa couleur moko boye, ecréaka toujours bambilenga mbilenga, notamment ndeko na biso Zacle. Ozomona, toyebi ke Zacle aza plus côté côté plus na tendance. Tendance ouais, côté Fally, mais c'est lui qui était soi-disant le communicateur, le communicateur la francophonie. Ozomona, donc déjà c'est déjà côté mosusu oyo faut bato vraiment bameka mwa kobongisa prochainement. Parce que ndeko na nga, na oyebi biso eloko moko mo na Congo toza pays moko oyo tolingaka sport makasi. Ozomona. Soki kaka gouvernement na biso atie mayele na oyo etali sport, ekomema lisusu mboka. Donc voilà. Merci beaucoup na maman Abeden, merci beaucoup na Vedjanisi Tantionga Potobanga Mchou, le gourou du temple. Un grand merci na Eder depuis Paris, un grand merci na Yannick Kaenga Monet Invisible Kale. Yango to senga na ministre ya sport, ministre ya sport na biso Kabulo mwana Kabulo ba veiller sur ba disi sport. Eza monene, sport yaka football te, eza basket te, eza judo te, ya karaté te, eza tennis te. Sport eza na ba discipline ebele. Tala lelo surtout athlétisme. Athlétisme eza na badiscipline ebele na kati. Oyo Est-ce que d'abord so bazwi encadrement ya bien ya malonga, je pense que bakoyela biso mpe bamia po kobosana te. Congolais azalaka na force mosusu. Congolais eza kaka ya encadrement ya bien na badiscipline wana. Bajeune ebele baza awa, bakoki mpe kotombola lisusu bendele ya Congo. Eloko mosusu oyo namonaki na jeu ya francophonie, namoni discipline lokola babreaker, bapetits basala babreak, babina. Namona wana bafilme oyo de côté baosala bapas de baluka, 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 se baluki pa break banini pa côté mpe bazwi, toganiaki. Mais je me suis étonné, eza bapetits basala wana babalabala, balokoti bango bien bien bien. Département mobimba to mpe baa na bâtiment nango to exige, je ne sais pas soki babiloko nyonso ça existe bien. Yango mona biso ke francophonie oyo estimule, en fait estimule badiscipline mosusu. Etalisi biso badiscipline photo. Voilà, parce que non seulement tozwi baendroit oyo bakosalela makambo wana, donc peut-être ezalaki aussi manque ya Voilà, c'est ce que je viens de dire tout à l'heure, c'est-à-dire et stimuler badiscipline mosusu. Par exemple, oyebisanga discipline, par exemple ya bababa, par exemple tomoni côté moko, structure moko, bababa baosala mwa art na bango. Wana moni ndenge ezala, tomona wana RTNC, ce journal. Te, wana kutu te. Sikoyo mais bababa sikoyo vraiment baye baosala spectacle. Ah bon? Na francophonie oyo omona, donc eza babiloko moko boye tomeka, bato baluka, bameka kotiela yango mayele. Moi je pense que makambo ya bien ekozala na Congo na biso. Merci beaucoup. Nous avançons petit à petit. Tomeka mpe kofungola mwa bwani. Ah, tobeta en long et à large pendant 10 jours ya jeu ya francophonie, ndenge se déroulé nango sans polémique, mais totia bapartie positif na bapartie négatif mpona koteka oyo ezali jeu ya francophonie, ndenge esalami na mboka na biso. Bakote bafa ezali, faut tolakisa yango pour que prochainement gouvernement na biso bazwa badisposition nyonso nécessaire pour que totombe lisusu na baerreur wana te. Alors, parlons maintenant sur le plan ya communication oyo etali jeu ya francophonie. Tomoni déjà na francophonie 9e jeu, tomonaki bainterpellaki kulutu na biso Zakari Barabas comme porte-parole ou bien communicateur ya jeu ya francophonie. Est-ce que sur le plan communication, namo omeka un peu koflashe yango déjà awa, est-ce que ezalaki na réussite? Ben fa ezalaki makasi. Te, fa ezali. Qu'est-ce qu'il fallait? Fa ezali makasi. So tozongi mwa moke kote nazalaki nauti oloba sikoyo awa ke donc na baévénement minene boye, bakoki jamais kotia moto aza na mwa parti pris moko. Ah, problématique. Ouais, parce que lelo tobosana te, toyebi ke eza na courant moko eza makasi lelo na culture na biso, toza na DF. Donc du coup moto bokoluka boplace wana, faut azala moto aza vraiment neutre, même si toza na bapréférence na biso. Mais il y a des gens professionnels comme des problèmes Mukendi, je venais de citer son nom tout à l'heure. Jean-Marie Kassamba. Jean-Marie. Baza na batendance Baza na bango, mais batendance na caché. Bango, mais eza caché. Moto ayeba te. Ozomona, voilà. Mazalinga. Mais oya akosala mosala na ye, ba Christian Lusakweno, Lusakweno par exemple. Ozomona, ce sont des gens oyo, oui, baza na bapréférence na bango, mais côté professionnel Batiaka ezali basentiment batiaka côté. Sentiment côté, basala mosala na bango ndenge esengeli. Donc soki tobi tozonga côté communication, eza bongo, communication ezalaki vraiment ya malonga te, parce que tosantaki, parce que des fois toanda oya stade, tozomona ke quand même ndeko na biso Zacle, bokulutu Zakari Bababaso, ndenge nini abandaki kocommuniquer, c'était plus Sur le na mwa aspect musique, aspect musique et puis mwa kinoiserie ezalaki mwa trop. Makasi, ouais. Ozomona même na baémission na ye, ozosentir asala émission moko boye, Ferre. Il y avait des excès de zèle. Voilà, excès de zèle, donc alors oyeba mingi nde tolobaka. Bon, voilà quoi, omona o Ferre nayaki na ndako ya Ferre boye na boye, Ferre ozomona osentir quand Et ça, même c'était que non. important. Voilà, yango omoni tokoloba te. Sikoyo yango wana, so otali bien, osentir ke ndeko vraiment communication na ye ezalaki bien te. Ozomona, parce que toyebi ke na mboka oyo toza na bato lokola ba toza na bato lokola baFerre oyo aza na lomoto ebele na nsima na ye. Faut quand même mwa maximum de respect quand même, ozo comprendre? Faut mwa maximum de respect ezala, parce que akopesa mpe mot d'ordre. So apesi mot d'ordre na ndenge mpe ya faux, Okovanda mpe bovandi mpe bomoni kaka bolomoto ya bato mo mpe bayebi basali ofo. Oui, okozala no mosusu, oza na basécurité na yo kaka ndenge ezala, okotika mpe motuka boye mpe bokuti motuka elali na se. Elali na se. Ozomona, okuta mpe paraprise ekwei. Donc c'est-à-dire il faut ozala na mwa maximum de respect na bato lokola baFerre. Ozomona, Ferre, c'est un grand artiste. Ntango ozoya pour communiquer négativement mpona artiste, il faut ozala na baretenue, parce que keba, baretombées nango mpe kozala mabe. Et voilà, aujourd'hui ozomona toza awa, biso na yo awa, toyebi na déroulement ti tokomi na suka. Est ce que ndeko wana azalaki Même pas présenter l'équipe, avec équipe ya Voilà, on a senti équipe va coordonner francophonie bime même pas. Abime te. Ozomona, donc c'est-à-dire tomoni bato lokola baMarilyn Cancon et par exemple des Jessie et consorts, ce sont des professionnels. Ozomona, tosentir professionnalisme na bango na terrain. Terrain. Na événement monene boye, yo sikoyo bazwi yo nani? Basumaki. Voilà, yango wana soki toloba sikoyo, yo ntango yo ya bazwi yo nani, boucher bazwi yo nani, oza wana kaka mpo bautiliser yo kofinga. Non, tosi tokoli. Ozomona, bavieux esi bakoli, batika bacomportement bamanike, baKen Piana et consort, parce que moi, so naomona ye, namona ye lokola bamanike, namona ye lokola baKen Piana, parce que bazo vraiment baotravaille ndenge moko. Donc voilà, baotravaille ndenge moko, baotravaille ndenge moko. Ozomona, donc na biso, donc baotravaille ndenge moko, bazalaka na ndenge moko, baokenda ndenge moko. Donc tokosenga na ndeko na biso, kulutu na biso, ameka mwa vraiment kochanger ata mwa sa façon de travailler. Ozala eloko moko te. Merci beaucoup, Trésor Moscou. Tu parlais quand toi, dans le monde de la communication. Est-ce que lelo tomoni na ba francophonie de l'équipe, apparemment c'est comme si beaucoup de gens, bah, s'attendaient à la musique seulement. Tout le monde va répondre massivement. Donc, pas d'abord, c'est comme si francophonie sur la musique. Mais tendance à battre, c'est comme si comme yango francophonie ou la musique pendant qu'il va oublier qu'il va discipline monsieur de tout koloba awa. Oyo ezalaki mpe important, population bayeba peut-être jeudi toana judo Kinshasa, Congo abunda peut-être na Gabon, sans pour autant bayebaki peut-être toana basket, Congo abeta peut-être na Côte d'Ivoire. Babiloko wana nyonso emankaki yango. Moni enguyeme ezalaki beaucoup plus na oyo etali, bazalaki barendez-vous bamusicien que ya oyo etali badiscipline mosusu. Manque ya communication ni tokoloba na bango pour que lobi soki baévénement mosusu ezali, bayeba ndenge na osala mosala. Eza manque ya communication, parce que francophonie eza événement monene. Bakokaki kozwa kotia badispositif oyo ekozala mpo baannonce bato, basignale na bato ke na francophonie toza na boye, toza na boye, toza na boye, toza na boye. Et puis kobosana mpe te, na Congo toka na problème ya courant. Donc Ça na aussi. bafin fond aussi courant Ça aussi, ezali te. ouais. Mais moi, je pense qu'il y avait des émissions ebandaki koleka na RTNC. RTNC. Mais apparemment na RTNC banda émission banda koleka, mais emankaki quand même mwa eloko wana ya communication ezala un peu large. Donc elakisa vraiment nini, c'est quoi vraiment mingimingi francophonie, ja francophonie oyo. Ozomona, francophonie eye kosala nini? Ntina nango nini? Ntina nango ezalaki nini? Importance Importance eza nango ezalaki nini? nini? Donc efalaki vraiment basala mpe stratégie, bakitisa mpe lisusu bato ya terrain par exemple. Si, si. Ozomona, Sur terrain, sur bapanzaki terrain, mpona bapanzi koexpliquer. bato, baexplike bato. Ça aussi, c'était important. Baexplike bato francophonie eza boye, eza boye, eza boye, eza boye, eza boye, parce que c'est très important. Ozomona, eza événement monene oyo esami na mboka na biso. Donc côté wana tokozonga kaka lisusu na oyo etali communication. Donc côté communication, en tout cas, ezalaki vraiment problème sérieux, parce que tomonaki batieli biso mutu moko, ben mutu batielaki biso ezalaki mingi côté aspect musical, bapolémique et tout et tout et tout et tout. Voilà, et oyo nakoloba yango wana. Merci beaucoup, Trésor Moscouto. Ok, malé, malé. Mais parlons maintenant de la culture, oyo musique. Et analyse nous au salle la cérémonie d'ouverture, la cérémonie à fermeture. En tout cas, c'est une très bonne question. Donc, au moins, analyse tokosala, surtout sur le plan culturel d'abord, de un, toloba que tout le monde a discipline surtout. Et surtout tozwa kaka na aspect oyo tokobenga, hein, surtout tosala parallélisme ya forme, tokoloba kaka que c'est toujours la musique nde moto ememaka vraiment Congo lisusu liboso makasi. Ozomona, c'est vraiment la musique. Kaka ndenge tolobaka babrésilien, bango yaka ballon. Bale. Ozomona, Biso pe ndule. Biso yaka mingi ndule, po ndule nde moto etekaka vraiment mingi Congo libanda. Ouais, donc voilà, s'il faut revenir na question na yo, tokosignale bato kaka que côté ouverture ya francophonie, tosentir, tosentaki vraiment un message ezalaki vraiment te na oyo etali bamusicien congolais. Ozomona? Message Voilà, de quel message genre? Oyo ezalaki message moko clé, parce que ouverture tomoni yango epai ya ndeko na biso ya mwasi Barbara. Ozo comprendre? Donc epai ya Barbara, prestation. Comment? Parce qu'il y avait d'autres artistes comme Ouais, il y avait notamment Fally, Bill et tout, mais tosentaki communication vraiment te, message te na le deux artistes wana. Artiste wana bayaki mingi mpona visibilité na bango. Mais l'artiste oyo Barbara ayaki, apesaki message: "Lève toi foule." Donc na kati ya message na ye, na kati ya prestation na ye, on a senti un message de l'amour, ozomona, par rapport à le deux artistes ya bana mboka, ozomona. Donc sur le plan culturel, sur le plan art, artistiquement parlant, tokoloba ke vraiment bandeko na biso ya bacongolais, vraiment na ouverture basalaki fwilu makasi. Na début. Ouais, basalaki vraiment fwilu makasi, mais aspect ouverture, ndenge nini spectacle esalemaki, c'est nickel. Ça a été. Voilà, wana vraiment tokoboya yango te. Mais tokomona mpe lelo quand même, il y a des gens oyo baosala bapolémique par rapport ya ouverture et puis fermeture. Mais il faut bato bacomprendre que décoration basalaki na ouverture, c'est pas la même oyo bakosala na fermeture. C'est pareil. Donc voilà, ezalaka toujours bongo, parce que ouverture na fermeture kozala nde mo te. Bakozwa tant te bazongisa baprotège gazon wana na bacouleur wana, bazongisa robot wana, c'est pratiquement impossible, parce que donc match ebetamaki. Donc il y a des gens oyo comprendre toujours à travers. Il y en a beaucoup de Congolais oyo bacomprendre makambo toujours à travers, bakocomprendre te. Yango banamoni bato mosusu baloba: "O prestation eza ndenge moko te, ye kuna boye na boye." Non, wana eza nango bafaux fouillant, comme on dit en français. Mais donc dans l'ensemble, en tout cas sur le plan culturel d'abord, na ouverture na biso ya francophonie. Donc, félicitations à Barbara. Félicitations à Barbara Pravi, parce que alakisaki vraiment que c'est un artiste, po ayembaki ma na voix na ye. Po koyemba na voix yaka blague te. Omoni, soki ozoyemba, bakobetela guitare, keba mpe guitariste akolanda. Akolanda mpe. Mais soki batia instrumental, ezalaka mwa kebakeba, po instrumental eza lokwa robo azokende, moye bakanga yo ozala te. Yo folanda ye. Donc eza baexercice moko ya makasi oyo baartiste ebele bakokoka te. Po tokende na polémique te, eza nango kaka vérité. Donc ebele ya baartiste mpe ebele, tomoni barévélation ya somo ebimi na boso na politique que l'artiste n'arrivait pas à chanter. Donc du coup, donc yango baproposaki ye asala playback. Donc voilà, donc voilà. C'est merci beaucoup. Un grand merci à les boss, les patrons, Francis Kadima, napesi yo bambota trop, les boss, les patrons, l'homme social, napesi yo bambota trop, Francis Coco Mouya, l'homme simple, l'homme modèle, Coco Mouya, en tout cas je vous salue. Sans oublier mon vieux Doudou Kamalando à Motomoko bien. Parlons maintenant de l'artiste Ferre Gola. Ah, on est aussi cette émission na biso, parce que tout matin au sola sur GA francophonie, je crois que bato balandi biso, bazolanda biso, ba comprendre ni to fungoli awa et to simbi presque partout, mais ko expliquer bato to bo qui dans la forme ya polémique, mais to koti na kati pina pour na kotalisa nini ezalaki francophonie. Alors, intervention Ferre Gola, tout le monde qui participation na comment entrer na d'abord oya na blindé. C'est le premier artiste oyo na koloba congolais oyo aya na événement oyo eza ya musique, bamemi na blindé. Toyebi biso so blindé eza moyen de transport ya bamilitaire to baprotege yango baprésident, bato mo baza élevé sur le plan politique. Mais komona artiste depuis sa maison e blindé ekoti ntina na baquartier oyo ezali populaire, okoti ya blindé koescorte artiste ntina stade de Martyr, impressionnant. Déjà, ezalaki eloko moko, c'est une première d'abord, parce que tobosana te, na 2006 tomonaki Malumalu apubliaka barésultat ya élection en 2006 na blindé. Blindé. Donc toloba sur le plan politique, c'est Malumalu, et musical directement c'est Ferre Gola. Donc c'est vraiment une première, ezolakisa grandeur ya artiste. Et biso ntango toloba yango ke non, Ferre c'est un grand artiste, eza bapreuve oyo ezolakisa aujourd'hui que il n'est pas n'importe qui na Kinshasa oyo et puis na RDC. Donc ezalaki eloko moko oyo badépêchaki blindé mpo na sécurité ya artiste, parce que déjà tokoinforme na bato to bakolanda biso. Donc stade ezalaki plein. Donc tous les deux côtés, ezala na esplanade ya Palais du Peuple, Ezala na kati ya ezala na stade de Martyr. Donc moi, j'étais là, donc depuis 13h d'ailleurs, j'étais là avec Moko Tombolo, que je salue en passant, donc avec Nancy Bassele, tozalaki wana et tomoni ndenge nini baporte ezalaki ya kokangama, ndenge nini bakomi korefouler bato et bafanatique, tellement bayebaki que artiste Ferre Gola va prester la fermeture. Donc bazalaki obligé ya kokende ti na ndako ya artiste mpo bazwa artiste. Je crois baotiela biso baextrait, bomoni ndenge artiste ndenge nini abimi, azalaki vraiment ya kosepela, ya komona ndenge nini bato bayaki kozwa ye. Donc déjà côté wana, blindé koya ezolakisa, eza signe kaka ya grandeur ya artiste, ndenge badépêchelaki ye blindé mpo eya kozwa ye en sécurité mpo emema ye na stade. Donc, voilà. Bandeko na biso ya Est, tobosani bino te. Déjà Comment ça a côté été le message? Donc côté La yango prestation moni yango artiste. Moni noti oloba côté introduction, en fait, na début ya la ya, en fait, ya émission tokosala, noti oloba eloko moko: ouverture, mutu oyo apesaki message, c'était Barbara Pravi, alors qu'il y avait des Congolais oyo bazalaki wana, bakoki mpe bakokaki mpe profiter. Koprofite kopesa message, mais toye komona yango epai ya Ferre Gola. Ferre, tolobaka yango, Ferre, c'est un artiste oyo azalaka na humilité makasi. Aza artiste moko abimaka bimaka libanda te. Balobi monoko oyo elobaka mingi esumukaka Esumukaka mpe mingi. Trop. Mais Ferre aza na baretenue makasi. Avant d'agir, azalaka toujours kimia. Et puis Nzambe aassistaka mingi bato balaka bongo. Ozomona yango, moni inspiration artiste azwaki na équipe na ye, babi te oyo eza événement ya monene. Totali kote kuna, voisin ake nango na mwa ndenge te, biso fo tosala. Tokende ndenge Tokende nango mwa ndenge mosusu. Toteka mboka. Toteka mboka, baproblème oyo toza nango Bato fo mokili na fo mona. Baévénement boye nde baoccidentaux Message. basalaka nini, bayokaka. Et puis tomona yango na baévénement minene to même na football, non racisme, mso batie boye, non Covid, baprofita na baévénement. Baprofitaka na baévénement mpona passer message. Ezalaki mpo occasion. Ezalaki occasion yango. Ferre alakisi bango kozala patriote. Omoni oFerre asali po inspiration na mposo yango, fo ozalaka patriote. Eh, inspiration wana, fo ozalaka patriote. So oza patriote te, Okokoma okoka te. Te. Ozomona Ferre azwaki inspiration na bi te, nga na Okapi, naza Goma, baminerais nyonso to ezalaka na nzoto na ngai et je représente bana Goma. Et directement, je dois passer un message. Et voilà, l'artiste apesi message: bandeko nanga ya Est, tobosani bino te o. Na président de la République azalaki wana, azalaki surtout ya komona mais Émotionné. putain, oh, voilà de musiciens oyo. C'est pas seulement moi, le président de la République, qui on a bunda pour la mboka, mais il y a aussi des musiciens oyo penser na combat ya lutte oyo mpona. Yango nga na oyebisa kaka na président de la République Fatshi Béton, azwaka passeport, passeport diplomatique, apesaka affaire. Apesaka. Apesaka passeport diplomatique mpo eza babiloko moko oyo ndeko Ferre asali, il faut elamusa bato. Alakisi position na ye oyo aza nango, alakisi bolingo oyo aza nango patrimoine na mboka na ye. Voilà. Ozomona, donc voilà, côté bato mosusu tomoni po suspense ezalaki, suspense ezalaki parce que Marilyn na Jessie, ntango baannonce kaka ke non, biso tokei, oh stade. Na biso ke non, tokomi tomona, ah, mais Ferre akopreste ou pas? Tomoni Mami Lela, toyoki Mami Lela na journaliste wana ya France wana, ya France wana. Oh, mais balingaki bacondamné Jessie na Oh, ezalaki Marilyn. stratégie. Or elaki stratégie parce que bayebaki ke bato wana tu batondi wana, c'était de Gaulois, parce que so olandi communication na bango, ayaki Bagaulois e Bagaulois e. Toyebi eloko bozozela. Voilà, donc c'est-à-dire nde eza wana, bango nde baza wana, bayebaki déjà ke suspense ife ezala. Et puis kuna bango ezalaki vraiment réussi e balongo. Tomoni Ferre amati et apesi biso oyo apesi biso. En tout cas, coup de chapeau na équipe yango. Nalobaka, Ferre, il est professionnel. Tomoni ndenge nini ba bamaître États-Unis, ndenge bazalaki na encadrement, structure wana. Eh, Junior Maître Mundabi. Jeep Bilanga Makofi. Sentir ma structure wana nde basalaki 4 nombo na badudulu wana, Si, si, epesi ça eloko bien, moko ça boye bien. Bien, donc et puis kobosana te, Pembe Habillement représentaka nini? Pembe, pembe. La paix. Donc voilà. Et puis so otali ketch ya Ferre, eza na mwa rouge, donc les sang. Makila. Donc makila eza na niveau est. Donc message ezalaki vraiment Capté. Capté quoi. Donc voilà. Merci beaucoup et je signale bandeko tu botala biso, Ferre Gola lelo approuvé na mokili kaza capable ya kosala deux stades le même jour. Lelo alakisi mokili ke lelo il est capable ya kosala deux concerts na stade le même jour. Akobeta stade du 20 mai à Sisi, akobeta pe stade de Martyr le même jour, parce qu'il a prouvé ça na clôture ya francophonie, plein na stade de Martyr, débordement na palais du peuple. En tout cas, jamais kosalema. En tout cas, bravo l'artiste, bravo l'entourage artiste. Vous pouvez mokili lelo que tu es l'artiste le plus populaire et le plus aimé dans la République démocratique du Congo. Je répète, c'est le seul artiste oyo alakisi bato kaza capable ya kosala deux stades le même jour. Asali deux stades et puis les deux stades pleins, Martyr na stade du 20 mai. Donc il est capable de le faire. Merci aussi à Eric Latorti, les boss que je salue, sans oublier honorable Kouchi Chomba Luala Banafan. Napesi yo bombote, l'homme populaire na kati ya Kolwezi wana, bato tu basima na yo. Tokomi na suka pratiquement. Tomoni mpe assistance ya Bob Molema, en Bob tout Molema, cas merci un bon l'assistance tonton. na yo, Donc merci beaucoup. voilà, ndeko moko alobaka Migra, bien. analyseur, Migra, analyseur. merci Tomoni beaucoup. mpe Richard, Tombolo. Richard Mempe derrière la caméra. Atom, donc Toms. Atom, donc Atoms. Donc voilà. Bon, mot de la fin, ezalaka que bafanatique plus boyebi ke topesaka mingi message na bacongolais oyo baza bongo bagaulois, mpo toza na République de Gaulois ti. République des Gaulois, tomo République des Gaulois. Toza na République de Gaulois. Donc du coup, message nanga suki ezala kaka to to tokende biso nyonso tu na baréseaux sociaux ya artiste, parce que Ferre apesa ye message ke tolakisa bango ke toza ebele. Mais tomoni déjà ke non, côté baréseaux sociaux, Spotify, Deezer, iTunes, babiloko wana nyonso, tomoni quand même artiste aza mwana se. Tosenga na bandeko nyonso bakotala video oyo, bosala effort, télécharger Spotify na yo et puis bakopesa yo un mois ya gratuit. Après wana ekoma payant. Donc soki otie carte na yo, bazolongola yo mbongo chaque mois. C'est très important. Et message mosusu ozalaka ke soki osali souscription na yo na Spotify to Deezer, bosala effort mpe ya koyokaka banzembo kuna mpo abonnement na bino ekende ofele te. Donc voilà. Et puis je dis un grand merci comme ça na mama ABDZ, merci na Paul Tumba Ilunga, merci na Edo. Ah, Paul Tumba Ilunga. Donc Edo Santa, Edo Santa, très puissant, merci beaucoup na yo. Merci na Kams Ludovic. Et sans oublier Gianni Tanchunga Putu Banga Muchuri, les goûts du temple. Et du Donc, temple. Voilà. Babig salutation, donc voilà. Bosani moto moko, Ladi Fumu. Eh, Ladi Fumu. Mokonzi ya Lost. Fumu, eh, Mobali Fumu ya ya Bwala. Arlette Fumu. Nazoyoka yo te, nayebi ke osozongi déjà. Aussi asisi bakine. Eh, on aussi est ensemble déjà, là, Ladi Fumu. Ladi Fumu, toza elongo, hein. Donc nabosani yo te, toza elongo. Eh, ngai na mo masolo mo boye na ndenge ya systématique par rapport Baoyeba tolinga bango mpe- kala te. Baoyeba bango kala te, kala te. Toza- Boyeba toza bango, wana. eh, boyeba bango mpo il faut mpe il faut Te bagolo tozali, il faut obligé. bagolo bakota kota Bakota kota mo partout, kota ngo ndenge kota ezalaka. tovanda kanangi makambo ya sheta, toyeba ndenge nini ya kogérer yango na bandenge. Olie bainjustice. Eh. Babiki bagola Bato bazana. comprendre avec le temps. Avec le temps, tokopesa tolobelela bino, yango. tolobelela yango ka ndenge ezala. Merci en tout cas na Merci na beaucoup, Fiston Trésor. Frappe, tu fais un bon travail. Merci beaucoup. Et j'ai des estimes, hein, na ba estime mpona Merci yo. beaucoup. Donc tu sais que oza motu moko oza honnête. Donc continue toujours na boulot na yo. Merci. Je crois que mambo ya bien ekozala. Merci beaucoup. Merci na bandeko tout bozwi libako kolanda biso. Partagez mission, likez et bobosana te bosabonner, osala biso bien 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 makasi. Merci na mama na ngai, mama na ngai, mama Chako Paulina, mama Paulina Chako, napesi yo merci. Merci na sœur na ngai Gisèle Zinda. Merci na sœur na ngai Annie Dembo, napesi yo bambota trop. Et merci na ya Thierry Gola que je salue. Merci beaucoup à Orsini Lumen le visionnaire. Merci à VJS Bestine Bilé, les Ligue des Champions. Un grand merci na bandeko tout botali biso partout dans le monde. Restez toujours branchés sur nos antennes. Bonne suite des programmes et au revoir.